Mon cher époux, mon chéri, Joseph Kabila Kabange. Frère Edouard, bapimelaka moto koseka na kolela te, frère Edouard. Que Dieu bénisse et protège la République démocratique du Congo. Mon chéri, frère Edouard. Nakomi na ndako ya Nzambe, frère Edouard alulinga na miso ya bato, abeleli na miso ya bandimi ngai mwasi na ye ya molimo, natika mibali nyonso ya misuni, nalandi na nga lokuta ya frère Edouard. Yesu akirudia, je m'explique, akirudia certainement atatubeba sie roho mzuri. Bale ba roho mbaya watabakia. Nakomi na ndako, frère Edouard. Frère Edouard alobi nalata robe ya molai, natiaki tambala na moto. Frère Edouard okamwisinga angalilia nga moto nalaka mwasi ya elongi ya elengi, lelo nakomi lokola safu oyo eyindi na nzete. Bato kuta misuni bakoma kokamwa ngai. Enfin, nayebi te soki bafrère nyonso bazalaka obe boye o bapère croyant po balola liloba te. Lelo oyo Olive Lembe ozobima na Denis Lessie, abima na Jean-Marie Kasamba, obima na Zakari, abima na même na Samba Kaputu. Pesanga confiance lokola na mipesa na molimo, nayebi nyonso na mwasi na yo. Obangaka nini, frère Edouard? Mon cher époux, mon chéri. Olive Lembe ndenge aza wana, aza na ye kaka mwa mwasi moko ya ndenge wana kaka. Eza boye te. Yo mobali momba abala yo, omona te na mbetu te, omona te rarement, olambelaka te, wana eza bolingo? C'est un problème individuel qui ne concerne que Mon cher époux, mon chéri. Bandimi ye eloko namonaka frère Edouard mabe, soki bapaya baye na ndako, komeka kosenga ye ata sucre te nasombela bapaya wana. Komona frère Edouard abimisilo Bible, botanga esika moko. Omona frère Edouard akomi mawa mawa lokola mwana moko ya moke ya 5 ans na nazwi petit déjeuner na ntongo te. Na voiture na yo otokola nyonso, bakoma grâce à Dieu. Na ndako na biso mire nyonso kote ya Yesu na maboko na yo, chapelet ezangaka te. Frère Edouard, yekola kokaba, yekola mpe kolimbisa batongo. Frère Edouard, olulaki ngai na ndenge na ngai te, frère Edouard. Kanambe azomukana na nsima ya Olive Lembe. Boni yo moyimi boye, olingi batala ngai na bandimi mosusu te, kaka yo moko? L'homme de Dieu a le pouvoir de bénir et de maudire. J'ai maudit la famille Kanambe. Qui soit vraiment maudit. Mungu awalaani. Personne n'a le droit de maudire qui que ce soit. Qui soit vraiment maudit. Mungu awalaani. Frère Edouard.